Bonjour, bonsoir, très chers fidèles internautes. Bienvenue dans votre émission qui est toujours présentée par moi, votre humble servante civique qui a été la projecteur. Balobi, je suis la belle. Hein, Balobi, je suis la belle. Ingaï, moi, ça m'a poussé à talo. Hein, Balobi, Mikolo, civique qui a taillé l'issou kakawana, na chadra. Comme TV, hein, balobi bilingue, la linde na chadra comme TV, boulandanga lissousou vraiment moi trop na Congo News TV, boulandanga lissousou moi trop na Congo Motema TV, hein, balobi ba chaîne ou nazo sitende bipa yuwa pisivi kiati, azo koti sa kote moi ba elema na eka kandenge zalaka balobi, sans oublier, hein, Babi officiel news babi wapi bipai bilenge lali hein balobi ba site o misatu na site wana balobi civic kya cha zawana balobi civic kya cha zongi lisusu na yebse bino ke civic kya cha sila jamais na sila babi o cop na nga yango yo hein yo soki cop na o ezani ninga cop na nga yango c'est mon boulot c'est mon travail donc na linga yango trop hein babi mikolo yo vraiment nazo beta c'était vraiment na ba oyo ba zangi nga babi soko zangi nga keleli hein aux angingo perdre na yo kakande na ebisa bino na eli trop vraiment ba mama hein nga na linga mingi vraiment ba mama biso to zala toujours likolo hein na linga te ba mama to ko isa bendele na linga vraiment te ba mama to ko isa bendele po sala moi Sonia ba bi mama e ba moi ko sukola e ba moi ko sukola e ba moi ko misala belle babi komisa la belle ezate kaka cœur o sali soki ndeni ni opakoli soki banini te komisa la belle eza libanda na yo ndenge eza kitoko kati peza kitoko ponga sivi kia tinde na zaboy libanda na ngaso sepe na ngoseke na kati olila ngo mabe eh seke na kati olila ngo mabe babi se faire belle mama yeba ko sukola yeba komisoigner na se na yo hein se kolinga ngo te botaka trop ma perte blanche eza bien oui mais kolinga kate koma ke belé ba misusu ba perte blanche koma ba couleur ambika ezo sala moi jaune wana sent pas bien odeur wana il faut ko boya kango hein mama o kuvanda ba perte blanche kiti na kalesu e police na kalesu sali kalesu mouye sent pas joli le papa koya boyo muna te kezo kiti sabiso ba mama et ceux qui s'habillent sur ma maman maman y va se faire belle tango l'amour qui de Jésus maïna yo sukolinga la lobaka hein quand moi ma fille monsieur sur côté na du chaussale une heure du temps mais qu'on attend monsieur souyi et quoi mais au côté bo sukoli donc partie essentielle na nous en a nous venger na biso basili bolo yaya y va soigner le bolo non bien o sukoli maina se na yo sukoli maina se na yo sukoli soko sukola ka cantine mobimba ya mai une grande partie ya mai fo ke non na se na libolo o sukoli libolo non bien libolo eteli hein libolo so eteli zonga kondiro za fraîche e zonga kondiro za vierge le papa zo kota moi kaka wana hein moi sala ka moi bien papa zo ka moi ay mai c'est pas joli o zo mona libolo komi o mai hein ba fan na ngai libolo moi si e bon raté ko mai donc so ko mai aussi les lengi quoi ngala linga vraiment libolo za fraîche la rozo ko tapenda moi papa zo lela donc yo pe ko zo lela ça la bien moi kaka wani ça la bien hein et ça la papa sko lengi vraiment li susu yo ko no tika libolo ka bongo et bi même pas ko se soigner c'est pas joli et ça qui to côté bande ko na ngai e ba ko sukola conseil nyo so yango to pesaka ezaba ba misusu ko mona e azaki to ko me o me ka otia zo lokuna so la pipi mobala ko quand même pas ko sise yo sise ndeni o sise ndeni yo lumba solo wana yo ka soni makasi na yo ka soni makasi na yo kutana partenaire na ngana za la bondi na yo ka ba masu ba garçon su ba beta ko moni ki to ko bongo kuna na se so la pipi yaya ba peso kombo so la pipi c'est pas bien ye ba ko se soigner ko se soigner ma belle na biso na se awa il faut ko sukola kango ko nika kango na sa ma belle a otomboli ma belle oniki mato ina yo na sima awa ko nika ko kotisi
nini gana yo sukole la kana mato yo sukoli mato yi bien peut-être te pour papa kozana posa kare sa simba simba un peu partout sukole ra kwa ko tombo la bo salité se tondo na sa mabeli a o mwate ko sisi mutapeti o mwate ko sisi mutapeti ba lo bango kaka e lo ko neti Thompson ezakaze pour ko liango bien il faut ko saisonne ngozande mo na biso Thompson soko tiango kabongo tiemwa womonize elo kwa musuni soko lingo liango bia ifoko sezoni ezande mona biso ifoko se sezonaka o se sezoné o sukoli o se passé bien so mo ko lata no pe kale sonte kale so e duranja koko koza no pe kane nga sivina lingana nga vite fait nga sivina lingana nga molimo a vite fait ya polele polele o sukoli no bien o soko moni ko lata kale so tozu papier mouchoir na yo o baki na se papier mouchoir ezongi sa biso lisusu bien peut-être moi ko suba moi banini ezo garder na re koko make o sala o kutana partenaire na yo po ba papa baza ba partenaire na biso o kutana partenaire na o longoli papier na yo calmement o longoli papier na yo o mona ke na se garder yo ben da kalisusu ba salité zongi sa kalisusu fraîche aya bande konanga en tout cas tout se faire belle tout se faire belle vraiment yeba komi bate la penda yeba komi sala ko lingate ko za la salité té ko lingate vraiment donc ni sala quoi sukola bien hein sukola bien yondo zano yebite yundenge papa soka ye na mbetu yo yebika ke papa soka ya mitelemelina yebisi obongo papa po mitelemela il faut moi ba caresse zalaka moi caresse zala kuka caresser papa bu karasani des ana papa caresser ou pour caresser ezate ke papa ye kamba moi mitelemi ba moko mi kotelite ngabona yo kayanga sentiment nga sentiment zaka moi ko simba moi liboke palpe palpe likolanzo to don et ça la moi bien hein papa soka ye ba ko simba papa ye ba ko kajole papa moi ko sisse wane ça la ba papa bien o sisse do o sisse doucement o do sisse calmement o simbi peni o simbi likata kwa o sisse papa o sisse papa o sisse papa bien aussi c'est papa bien batisa moi ba dimension mususu hein aussi c'est papa bien aussi c'est papa au koki po balusa papa tina katika tanjela lisoko aussi c'est po basisa ka bongo po ngana ko balusa pena mobali nga tina njela lisoko na lembuli yango penda bien donc na fibi penda lifuni na lembuli njela lisoko pena na lembuli na zongi na likata na matisi na sisse papa bien na sisse papa bien tina basa mapeko sisse mobali na yo e bongo pele ye pa ko ya au sale bongo omote ke omacha su dimaso papa pa ko dobe o pe bien ton su po dobe na papa te me papa dobe wa dobe wa dobe o hein Nga pete ka papa ka ifa do ba moi si papa pa kokoza pe fatigue ala lio po mato sali no travail ka ndezalaka donc zalara tondre na makambo na nga linga pe na moral tete za reposer donc moral ta moral wana ta moral wana makambo seza makambo ba likoli ko to eka papa onje li ba tonje so ndenite a mobali na mobali oyiba te ifo kozwa ka ton kozwa ka temps penjo préparer nga so pena na yebi ke lelo pena to kokuta na nini bwe oh na préparer ngo penza bien la préparer ki na ozela ka air angwe kuka pona lelisa papa yo dejo lelisa papa yo dejo lelisa papa fo ko lelisa papa ko boti bani pe bwe papa pa sengo pe merci yo deja ba sengo merci pour ça la kama ka monje li bata mbangu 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 ba ba kiselumbu ngondeni yo biba ka babani o matisa te papa pena na mbongo wa salaire bo penja ulia kata penja bo ina ngonyo so mama e mbongo wa salaire ya ngulu mais il faut que ça la babilo ko ne otinda papa ki na mbongo wa salaire no so yo linga ko zo mbongo wa salaire ndambo mais attendre ya attendre fibara papa li funi o fibili kato si so balu so fibie li funi o lembu le tina basa ma peka nyoso ba mabindi ma baba mbuma na nyoso mbali zo kocha ngona muno ko zo melango hein o zo mela papa sa ke o mona ke papa ta za ki na mbongo salaire ata musu se bomba ma ke o yebiso ke mama ata mbongo musu na chaki kote wana ma yo telmo liza na o kama kamba vite fait yango zo mona pe ke no ka vite fait donc à l'attendre quoi à attendre na papa à attendre na papa donc je vois qu'à peine j'attends
zoka penza ta so uza papa zoka penza ta et puis mama kamba ba kumoko ba vite fait anaté bo sibani bo pemi bo bandi so bo bandi so lali o bandi o provoquer le sou papa yo bandi ba provoquer mobalité yo zela ka mobala banda yo vraiment ma chérie yo ba bandi ba provoquer mobalité moi likolo le kisi moi liboko simbi bo papa zana e wana omona kabwe atelemi yo so papa si alemba lembe si kuma kwa ne si lozi mukongo bali so pesi papa te ataka ndo pesi mukongo ana ebinde basi bana te papa na sima yo papa na sima do na yo mebo si bana wana kupi na lelango fort hein ya bongo kupi na lelango fort le bo si bana premier tour wana deuxième tour so moni ke papa matate ou bien yo matate kana ndenga sima no pesi eka mukongo ya lali na sima no likate kota kitoko wana kutu oh la la ebo manga fort e comme ça nga na lula o mekano pe de méthode wana ezate ke so bo si bana ka lembe lembe o lali ka bona lembe te yo kata no kana kumoko eh mama na kumoko katana motonda te foko lia ko tondaka kozala hypocrite biloko biloko na moko soko lio tondi to lobana tondi te babakisa yo lio tondi te osali sambyo njeni makambo na sambye zalati ngana mobali na ngamona obimisa kinjumba na nganyoso ponga ya za pite na tambula na misu na sama peka misu na matoi misu partout partout na za ne ko bonde na za bongwa na kosioti na zana ngodo soif na tambula na ngo partout partout la na okuta na mo bana na obimisela ba saki nyoso ba soif na nga hein na obimisela ba saki nyoso ba soif na nga kote na bomba na ba sama peka ba partout partout na kitinda nga mo trop trop kakande na utaki ko sa bino a tout a l'air na Congo motema TV et puis na Chadra comme TV hein sans oublier saison officielle news balobi saison officielle news ya président Nangata tukatu kubianza autre madi dani chimanga mo cordon hein so lelo civic qui a ta koma fi capable c'est grâce à cordon na ngai tatukatu kubianza autre madi dani chimanga civic qui a ta koma indépendant civic qui a ta koma fi capable donc na koma fi capable comme ekate eh comme katé na koma fi capable grâce à cordon na nga donc bolanda nga na ba site wana na lobby bokoza de site to civic ya cha zongeli lisusu donc na zongeli na bilengi na ngai donc na zongi na ba nyoso nyoso na nga kande boyebele nga na zongi hein ba bifie ba kopesa mobale lengi ba kopesa mobale sentiment yeba kopesa mobale sentiment za te ke papa monyo ba yoki nkela bo ki soite foko eba komi saisonné mitcha ben ingrédient mitchela ben ingrédient yaya mitchela ben ingrédient so mobala zo simba oyo na ntoto ezate ko zo longo kangu bo zo longo tengi simu pandite mobala oyo simba oyo yaya foko lela kako momba ayi wana ba esala bien momba ah esala bien momba biloko wana esala papa bien motiva kali susu yo bazo simba ozo yo kelengi ozo lengi elengi ba bomba ngote elengi ba bomba ngote yo kange lengi okanga sentiment de sentiment il faut qu'on manifeste kango sentiment zana ti joie ti sengo ba bomba te alors pourquoi yo bazo simba ozo yo kelengi ozo kanga mote mozo sa so kindeni ezala bongo te le likate zo koto na libolo il faut qu'on lelaka yo zandeni sentiment zo kanga likata pe na ba kocho likata pe nje kocho pe na libolo osata ah te osata te yo zuka ke longyo kangi papa zo sale fort zo lela te se ke ba siba o tro tondeni se ke libolo no efunga mama de ba o tro to lo ba bongo poso ba siba o tro te libolo za ngo ya fresh net ya babiso ba sivi kia tibo le mobala o koti saka likata bo mba mona ba njo lela franchement non les la makase kolela bimsama ya miso te me kolela ya sentiment na ya joie pour na motiver le sou mobali na ngai yo ata mobala zo si bayo yo eloko te yo ata mobala zo si bayo yo kuno lalika makalkal oyebi ata ko bouger te yo bouja kate eh bouja kate la bobinga kuna zo sa yo pe kuno zo bouje zo pesele ngo zo bouje yo bouja kato mitanda mika boy papa yimo kwa banditi na ndenga okita yango ze bembe otoni eh ba makopi nanga oze bembe otoni poza basi msupe bana mobale o matacha kiti pe alali na eka position ano ze bembe otoni atakute bembango
biloko ya sentiment pena biloko ya lengi bongo pena ba okocho likata na libolo penza o lelate o bougete na sentiment ne le kapendi le ki na bite sentiment so njamba sala ngondeni sentiment na comprendre ngo te na lingana na do so na vandi na comp na koka ko supporter sentiment na te donc ele ka nga makasi elobisa nga biloba loba yo siko sentiment wana etali yo te yo atali bole koti na likata ozaka sui ata papa bandi ko sa ba e baba ba mouvement ozaka sui ozo bouger te yo ningana te ezala te kande na epsa bino ba maka saison officielle News TV. Aïe, bah, le bibo s'abonner na Chadra Congo TV. Et puis na Congo Motema TV. Et puis na saison officielle TV. Bah, bibo s'abonner, bo s'abonner, l'issue massivement. Bah, biwa pibipa, ibokou tabilenga CV qui a te vendindewana. Na ba site omisa tu na outi kotange la bino. Hein? Bobi balandina nga nyonso ba ebon so bolingara sevi kiati o bo sepela na sevi kiati babi numero sevi kiati zawana plus 243 89 48 077 12 na bandeli plus 243 89 48 077 12 hein wana wapi soki bo bengi sevi kiati bo kotwanga mo sevi kiati en personne ba remarque na bino mo eloko kande za rabota la ratoza ba mikola ba feti hein bino nyoso bo linga ko soutenir sevi kiati moralement physiquement na za posa na bino bo benga ngai bo komela nga ba message ba remarque ko sala nga bien quant à moi je vous dis déjà bye.